aux distrines, non, c'est ça le problème. Jamais, t'inquiète. Tous les gars. Lancez quoi. C'est déjà. Là, c'est bon. Bonsoir, bonsoir, bon monde. Bonsoir, bonsoir. Tenez la base, t'inquiète pas, non, partager. Bonsoir à tous. Non, ça en direct, mais ils ont un Facebook, YouTube, pardon. Il y a qu'à prévenir Bino qui nous a la concentrer à la caméra par rapport à Bino. Ok, je vous abandonne pas. Mais il faut qu'il y ait YouTube. Ok, non, il y en a partagé. Comme ça, vous excusez-moi, nous a concentré à la caméra pour nous lisango. Ok, bonsoir, on a Bino Nyonso. Non, partagé après nous comme on a lisango, nous a vraiment concentré dans lisango. Bonjour Michel. Bonjour. Le grand réalisateur, Bonnie. Je sais pas, tiens. Non. Allô? Ça va, chérie? Ouais, toi. Faya, le frère des Serge. Qu'est-ce que nous kuna? Oh, comment comme nous se côte? Non, on fait une pub, c'est juste une publicité. Oui, je sais, mais c'est juste des petits pubs de 3 minutes pour mon entreprise. Ouais, c'est le dernier jour, on va faire qu'aujourd'hui, après c'est bon. À mon Oui, je sais, ils ont passé. Oui. Okay. C'est juste pour 30 minutes, on fait après, c'est bon. Non, on est presque à la fin déjà. Oui, oui. Merci. Allô? Ouais, vas-y. Michel, non, Yann. D'accord, vas-y. À tout à l'heure. Faut tout ça là dimanche là. Parce que le lobe des âges semaine il y a ça là. C'est bon, tout mettre des choses et tout. Oui, Bande Konanga, mes amis. Donc je ne suis pas là pour longtemps. Beau coma, beau partager s'il vous plaît. N'engana tsabnuka beau mona kina kina na boya na biso na komi FB son image. Beau beta kuna beau mona nga magila balançoa ba émission pe bandolika kuna donc et bandozala difficile beau mona na sala ka émission no so awa. Mais beau la nga kuna na Facebook na bonjour. Beau la nga kuna. Ok, émission ça vite fait. Et la première séance hein, auto banda comme ça tout en dingue pesa na kati ya YouTube. Voilà, merci na batutu, on est là pour ça pour longtemps juste pour vite fait. On a fait ça va voilà dans le monde entier. Ça va hein? Tout bien. Oh boy, à Saoudi. Graças a Deus estamos aqui. Tô em direito, então te ouvi aí. Não tão te ver, mas então te ouvi. Entendi. Tá bem? Yeah, graças a Deus. Vai falar sobre quem? Sobre a história que me deram, uma Ana Maria dele dentro da casa. Não te ouvi mesmo. Porque eu estava a esperar para mim começar. Senão vão falar aí entre vocês. Vamos então. Na banana, c'est bon. Voilà, monde entier, bonsoir. Et si Bozali, ils ont dépendre. Ceux qui bosan en France, ceux qui bosan hors France, pays Robino Bozali, c'est votre servante Balanchou Magui la balançoire, hein, en direct na YouTube. Donc, la plupart bazara ming na Facebook.
Donc tobaki cette fois-ci il faut tomber mango na YouTube. Donc bato tout balanda kamagi la balançoire. Ici je suis chez FB, hein? FB son image. Donc mami tout baboli na biso tout il y a FB son image. Bon continuer kolanda balançou magi la balançoire. Votre servante, votre chroniqueuse, votre présentatrice, hein? Nazaka pona komemela bino ba information, pona komemela bino ba émission, toza pona kosala nyonso, ezala ba musicien, ezala ba pub, ezala ba anniversaire, ezala ko animer ba fête à mariage, toza na pona bino balançou magila balançoire. Lelo na li bino nini, ezaka bref moya muke moi c'est je moi muke na lingeka na sala. Si jamais ezani bandeko nanga émission nanga eza réalité de la vie. Donc la réalité de la vie makambo ezo sala mana ba couple. Makambo ezo sala na ba famille o batu musu ba yebite. Donc moi si alibala a trompara mobali na ye boes kizenga bandeko nanga ezo pesa passe ezo sala passe makasi na vanda ki na lobby ndeko na biso abenga lobby nanga maman balanchou na sujet moko il faut na pesa yo eza très important. Sans oublier je te salue à toi derrière la caméra Fire Basket, hein? Fire Basket Studio B son image magi la balançoire les retours avec force, hein? Djoula la perle maman na merci sans oublier Judith Yanzambi maman na soule mani Aisha to bosanité Elena Kembi bande konanga ni solo les anini papa na biso na lobi nanga maman balanchou nazana di solo fona pesa o eza très important mais kotanga kombo na ngai te moi si azalaka na Belgique mobala azalaka na France bande konanga moi si asalaka te mobala asalaka bato tout balanda na Facebook ba minanga ba Lorette Kimberly mère doublée mikolo bolanda na YouTube bo beta so obeti kaka FB son image bon mon émission tout ya magi la balançoire bandoleka kuna mais na bandoza de temps en temps par semaine na koza na 3 fois na YouTube 2 fois na koza la na direct na Facebook maman na biso na bande kunanga avant Dakar na Belgique mobile na zaka na France mais baza en couple bavanda randa ko moko bande kunanga tout nanga nini lisolo ezo soa makasi balandi nyonso baboni na biso tu ya Fire ya FB son image botu nanga nini ndeko na biso wana mwasi asalaka te mobali na ya salaka atikalaka na bana so mobala ke musala ayebisaka mobali ke nazokende France nazokende pa batante nanga bandeko nanga ndenga ayaka wana ayaka na ye epa tante na ye te ayaka na ye koko bandeko nanga akoya une semaine aye akoya une pour s'attendre à makelele te s'il vous plaît akoya une semaine aye na France awa ndenga ayaka na France wana bandeko nanga ayaka ni kokota libala ndeko na biso mobala yebika ke akendaka epa bandeko na ye boka lisolo basa mobala mombozo sala na mona mingi bazo kondane nga magila bala ka basi magila bala soso kondane ka mibali bandeko nanga jour mususu boye aye na epa continuer libala siko mobali na eko France pasa kota libala ayebika ke babona na mobali na kati ya Belgique bazala lisute bazala so alors kazaka mwasa libala na mobali na kati ya ndako bandeko mususu soki aye akena eka bonga sala ngo plusieurs fois après tant on na Belgique ole asolaka ta na WhatsApp bandeko nanga asolaka na WhatsApp te abengaka na ye likangu na ye wana ya France na kati ya numéro ya fixe bandeko nanga likangu na ye wana bosikizenga pona expression copain na ye wana azaka na ye na fixe te na ndako ya bengaki na portable so ndeti omona ndeti réseau epesi mbilinga mobali na futi réseau te yo omona abengi na kati ya fixe ya ndako abenga bandeko nanga jour mususu boye abandako abenga boye telefone eleka te fala kata bandeko nanga akata te yo ebika ba bonnement na biso ba free ba SF bandeko nanga ndenga akata te atika na répondeur bandeko nanga etikala toute la journée ya bima na ye abosa ni fala kata te ndenga déposaka fixe bonga atika ko na charge te bandeko nanga telefone ebenga répondeur na répondeur akoma na hors forfait ya 1000 euros bandeko nanga ya 1000 euros bo comprendre forfait ya 1000 euros ndenge akoma na forfait 1000 euros bakoma na bédiction mike na mobali na ndako mobali occupé sous mobali bien te bikande zaka kaka mobali comprendre que non moi c'est nganda za bona omona ye clarté baye ko beba na mobali to beba na mobali akendaki na France te akena ko copine na ye na Belgique atika mobali bandeko nanga na fin du mois boye facture ya free ya abonnement donc facture ye
amoni facture 1000 euros parce que ndako on ezaka ndako mobile ezaka ndako moi cité mobile mutavanda kuna mwasi yaka ovanda pa mobile amoni facture ya dini facture ya 1000 euros bo ebele bo pona nini abi bon ngafuna benga opérateur nanga bande konanga Facebook bo eskizenga so na pesa bino attentivité parce que ezala mingi na YouTube. Donc so naza na YouTube fona kala mingi caméra bo eskizenga so na pesa bino attentivité mais naza na ta pona bino ba mina ngatu ya Facebook na lingi bino makasi bande konanga boka disolo amoni facture à 1000 euros abi bon ben opérateur nanga facture à 1000 euros c'est impossible, c'est incroyable. Avec au ben opérateur a dit oh mais yo au bengaka toujours na numéro moko ezalaka na France numéro wana ezalaka payant eza fixé normalement doza na fixe bongo bande konanga omoni Belgique ndeza wana nga na yebaka be série mona kendaka Belgique si je me rappelle na 2013 2012 mona kendaka Belgique tona koma na Belgique nazalaki na droit ya kobengaka te na benga na France te wana c'est rien ba WhatsApp ba messagère tout ça. Je me souviens bien je te salue ma tante babi balobi Judith Faïla na kati ya Belgique na komela landa kuna tante nanga wana leki Claudette Boloko motema papa na bosa nkuma mbali na tante nanga wana leki Claudette Boloko leki Bijou Boloko na komela landa kuna na Belgique ba 2012 2013 bo na benga na numéro ya France et ça la rappelle hors forfait mais comme c'est la famille elle singa mina Magali so yemba loyo ko benga sous tete olaka na WhatsApp parce que biso abonnement awa elia kama casse c'est la même chose e komeli ndeko na biso na bandeko nanga tanga benga opérateur na lobi OK y a pas de souci tozo tindela yo ba numéro oyo bengaka bandeko nanga atindela bango numéro atindela garçon na numéro oyo fi wana bengaka tanga moni numéro wana bi numéro oyo bon problème te na meka ko benga bande konanga garçon wana bon partager s'il vous plaît garçon wana abenga garçon na zaka awana mbanda na ye wana abenga ya salaka ba moche d'attrape moko jula la terre tanga bengi alobi allo wana allo bon bien tenga nazali cousin ya mwasi na yo cousin na ye na don naza petit frère na ye na utaki province na yaki. Donc na ngena benga pona bisoke na minute oyo azana ndako te a déplacer abi mais denya ko déplacer bongo sans abenga ngai bande kuna wana ji d'attrape garçon na sabi OK problème ezate mais ka ko benga ye na téléphone bande kuna abenga na téléphone na fiona ezolekate abi problème ezate so na bengi ye na ko sala yo signe bande kuna akoma ko benga pe garçon na basola na bango tokos fiona garçon na kanga téléphone ndenga kenda na ye kuna na pas camarade na ye téléphone ayi momu tazoka on abonnement akanga téléphone bamba misu baza bon so asombele loko so boboyani akanyanga bloquer ngo a bloquer téléphone dinga bloquer téléphone bongo ba koma na bango so bi mais ce qu'on a zo zoa ite na zo ba position na ite azaka bite na mitu azana ndako te mais aza sans téléphone ba ibaki téléphone ba koma pe ko sola ba ndeko nga ba benga na ba sololaka abi bon ndeza kutu bongo nga na zana besoin fona na bima déjà na bala yi déjà ko inda uta ka Belgique ayaka awa to vanda musika eza bien te mais ndeza kuna za bezo pesa nga numéro to kuta bena ya Belgique to kuta na so to kutani comme ça to vandi sa famille to bani to ko sala mais siko position de nini azana ndako tabite azana ndako te na yo azapa camarade na ye bande kolanga garçon wana azwa ba renseignement non surtout ayeko benga siko camarade ya fi wana na kati ya ndako abengelo bi pasenga na muntu na yo abiko pasenga ete téléphone a bloqué ce qu'on a besoin de passer on a besoin de maramba important tant ba passer téléphone bande konanga abanda ko sola na ye fiwa na sabi obi ke ma mero yo banda ko benga na kati ya France ma mero na tout et ya ki sali offre fait à 1000 euros mais ne t'inquiète pas ne t'en faites pas pardon abindenge zana na zana ba renseignement tout ya mobile ndo kenda kokota ni bala na France kuna na ebinyoso mais non na ngana ebiso kaka soki mona ko linginga te oboyinga ninga soute ko lingi bolingo te il fallait ebisanga na place au tromparangai okenda kokota libala na France en plus mobile na lobby azana posa boko moko vanda ndako moko nde boza musika bongo ye musika alingi yango te alingi boza ka place moko kende ko benga mobile na yo azolinga zo na téléphone azozo te parce que téléphone eza bloqué na bloqué au téléphone benga ye zana tindelo numéro so ibana mutu te bande konanga azwa apesa numéro ta numéro na eza boye 0030 combien comment numéro yango na benga mobile na zana besoin na yo bande konanga fi wana akoka kozonga ndako te makolo komela kilo ba kolo komela kilo akoka kozonga ndako te
ndenge kaka kozonga ndako te abenga ye mobali na ye wana ya France ayebisi alobi nde moto oyambana te ezalaka ndeko na ngai te eza mobali na ngai tozalaka na ye ndako moko na boya koyebiso vérité na ndo divorce ezalaki na procédure fallait to divorcer mais na boya koyebiso vérité ngai naza na lingana ngai Yesu te ngai na lingaka yo abi yo ti garçon nazosola na aza mobali aza oui ni naza bona za suna ndako na ite na koma pa copine na ngai nde forfait yake salaki hors forfait ndenge salaki hors forfait wana amonaki numéro na yo yanga bandai ko benga bandai ko passer le ko bandai ko se passer le ko la frère na ngai aza frère na ngai te aza mo papa ba na ngai tozaka lisusu tenga na koma pa copine na ngai bandeko na ngai yebika mibala France mito esalaka te azua siko téléphone abanda ko benga garçon abanda ko afinga garçon ya kofinga bandeko na ngai finga na ba bêtise na ba sanité ndinga finga garçon wana bandai ko enregistrer azuka ba message vocal wana nyoso atindela ngo copine na bavanda kanda kumona fi wana tanga atinda biyoka nde mo copain ya camarade ndinga zo finga ndinga zo makinga même si bolingo zate ngana za papa ya bana na ye elle me doit du respect bandeko na ngai tanga yoki vocal wana abi mais de toute façon dans un biso soute je m'en fous chacun fait sa vie garçon na ko pesa nga lisolo abi garçon mobali garçon na mbanda na ye wana azaka na France abi na ngana bisa basi ya mabala o bozo sala s'il vous plaît arrêtez akota ka mona ka be mission na ngana sala ka basi mabala o na lobaka na o na sa kilobi na lobaki abi mama lisolo na sana besoin o beta ngoka lelo na c'est papa ngana semaine na sa ka be mission 2 fois 3 fois mais nous ça ngana beta dia beta ngoka pressé c'était pe na minute yo fi wana azana Belgique azo zela ba fonga ba frontière na bisi atika bana na nga na mona abazo ya kokota libala pa garçon na kati ya France mais bana baza bana nanga na sala nini yebisa batu na ba benga ngana te numéro ya téléphone ya so bolingo benga bobengi batu na ba benga na za na kati ya direct na yoka makambo tu bozo loba na yebite basa mabala to sala bango nini j'en ai marre les femmes bozo se comporter boye pona nini s'il vous plaît toujours nga magila balançoire soko lingi mutute soki ozo se place na mutute s'il vous plaît vaut mieux bokabwana soki bokabwani eza très important na place au trompaka moninga na place au découchaka libanda c'est la même chose que les hommes soko mono lingi mwasi te olingi su bolingo te bandeko na s'il vous plaît bokabwana babone na biso nyonso ya FB son image bozoka magila balançoire votre présentatrice donc soko soko moni ko boyi mutu tika bandeko na nga na place bo trompaka baninga eza malamu te en plus na ce bandeko na nga lisolo me utu komela nka dans la semaine kaka lisolo ekomelinga bandeko na nga mwasi azaka na mobali na ndako mais mwasi atikaka mobali na ndako akendaka lisusu pa mobali mususu na kati ya ndako kotaka libala bandeko na nga bozoka lisolo fia ngo asalaka na Allemagne mobali na ye azalaka na Autriche bandeko na nga ndenge Allemagne azalaka na Autriche bandeko na nga soko azwi kayu na ye na Allemagne akei aza babengaki na aza allemand babenga wana no ba allemand aza allemand fiango pardon aza autrichienne ndenge azalaka na Autriche wana bandeko na nga atikaka Autriche aye kokota libala na Allemagne boyoka lisolo bandeko na nga basi tozoyebisa bino s'il vous plaît arrêtez bozoka te boyaka tout bozoya kofinga nga magila balanço ya présentatrice na bino servante na bino mais peut-être nga natambolaka mieux par rapport na bino je ne suis pas parfaite mais c'est seulement que botika ezosunga te ezosala mabe bandeko na boka lisolo fi wana na okata na kala te zaika moi bref mki fait na pesa ka ya histoire fi wana asalaka avant na Autriche asala na Allemagne ndenge asaka na Allemagne wana bandeko na nga ndako sala kota libala mena kati Autriche kuna azalaka na mobali na ndako mobali abika ke mwasi na nga akinda kosala na Autriche bandeko na ndenge aka kosala na Autriche alalaka na epa garçon na kota libala mobali pa yebite boka mo de nzamba alalaka te siko jour mususu camarade ya garçon na place kenda kosala na Allemagne azana petit na ye moko autaki France ayaki bozoka lisolo ana petit na ye autaki France ayaki tanga uti la place akomelaka mwana la place wana ezate parce que bapaya bazaki na ndako wana abengi siko masa na wana bivie na mintu ni nazawa place akolala ezate est-ce que possible ali o memanga na ndako na lala ta journée à lelo loko eza week-end comme ça lundi na zonga na nga bandeko na nga bayaka na mwasi na nzela moko ndi bayaki wana
ndeko na wana ka vie na wana ebisa bi OK problème tenga place na vanda rapé eza pas mutu mais na omeka ko senga eso ki possibilité zali to kende kuna olala kuna na obenga na ebisi bandeko na nga fi wana banda ko benga téléphone banda osoni téléphone esoni ebisa bi naza occupé s'il te plaît yamba ebisi wana momi na nga yamba s'il te plaît so yambi ebisa ke na o rappeler so na sis bandeko na nga tangu garçon na yambi azo reconnaître voix wana habité ndeza boye oui abisi ngana yambake aza occupé mais so asisi azo rappeler yo tanga yo ki voix alobi bon naza no masa so akoti na mikono ko tuni bande kuna wana kutuna na mimi na kata ndako wana tiboka lisolo ko bona banda na balabala mamu kabita masisi abi mais voix oyo wana momi na bi oui momi na nga mwasi na nga fona rappeler ko ndaw chobenga bi na mais voix ezo lobelanga quelque chose azande na mwasi na o habite mwasi na ngai ndenge aza wana aza mama bana mibale boye autaka nini na saka place babi nani alors Facebook ni zana la so abi pourquoi surtout na ba ke sabité voir ezo lobelanga quelque chose na epte so na se tromper na mutu wana la ki sambande ko na tango la ki c'est Facebook botu na Facebook ezana ni kaka la même fille wana azaka na mobali na ndako na kati Autriche ayaka kosala na kati Allemagne akotaka libala na kati Allemagne boyo kanisolo basi mambozo sala bamoka bi yo yebi fio abi oui na yebi bien asa momi master na nga asala ka Autriche bavana kanda mais au mwasi na nga bi au mwasi na abi pardon abi wana za mwasi ya nga bité mwasi petit na otoko sabi au mwasi petit na nga tino zo bala ngake na ke kolaki so la kuna na ndako wana to zana enda kumbuka bité okosa bi onakoso po anini eza ya solo bande kunanga place ye fiona bandi ko bengi na téléphone oyamba téléphone tazaida na kati na ndako na garçon wana andi ko bengi na tabi place nga na vandaka wana za vie na nga wana za momi na ye donc moi ku heureusement kutu na ebiso ka yamba téléphone boso na memaki yokuna elinga za yamine na bi donc yenda zana za na mobali oui za na mobali na Autriche za na bana mibala fana na mobali na Autriche ayaka ko sa na Allemagne abi non c'est pas possible andi kunanga bi OK benga na téléphone badi kunanga abanda ko benga fi wana on dirait ka fi nga yeba kinze 6e ça c'est côté là qui oyamba téléphone te ti après maman ka bi bon to sa ndeni le quoi zo yamba téléphone c'est pas grave kende koma na ndako so komi na ndako fongola vie na yo yebisa e vérité ayeba ke azaka na mwasi avant azaka na mobali bazaka na ndako mona kati Autriche nga mona ke sukola kuna te parce que so na ke kolala kuna autimbela ke zangai mais yo fongola vie bande kuna nga garçon na zonga na butuka ndala na ndako wana tanga koti abivie nana posana solano mais mère faut à déplacer tongo tana raté mère pas bimina ya kekayo na sima nga bivie omoni momino o ana mobali na ndako na kati Autriche na bana mibale tinda abina ngate okosabi o tala Facebook ne boye na kutana kina na vie masa na moko boye fayaka kolala awa mais masa ona siko mobali na ye ba vivra na ye elo na boy ko yana parce que tant ba azaki occupé téléphone sonaki abina ngana yamba téléphone na yembi na ko reconnaître voix na bi mais voix oyo na oye bango na ko tuna vie na bina ngana tuni masa na bi la sana na Facebook na eboye tout ta ko la sana Facebook na comprendre que za momi na yo donc ndenge za wana yo yebisa vérité fongola ye oyo kanini ya koloba garçon a dit OK problème tena za sorti ka so aye na enfant ba ndeko garçon na va se faire na ndoto na bi oza na mobile na Autriche wana bana mibale boye babi pourquoi bino bana basi bozo sala boye pourquoi abina nga parce que yo po trompa kanga ozana basi belé ozara na mwasi pe soki na France soki ndenge nini do babina ngoza mobulu alobini makambe belé abi songa na mobulu nga na mobali mais ki mobulu na nga mobali na yo mwasi biti ke mwasi ya mobala ndumba zaka te mwasi ndumba zalaka pourquoi se comporter bongo OK problème ezate to kabona to tika la petite sanga na ko continuer ko vivre na yo te en vivre na mobali kuna katanda kuna bana mibale et simba te to kabona to tika la petite sœur na grand frère bande kuna nga fiwa na soni azwa bilamba na ye bande kuna nga place akenda ki place enda ovanda nga na bino ebité wana lisolo to sala mikolo même pas une semaine bande kuna nga yango na yeko tuna biso bana basi to lukaka nini bana basi to lukaka bo excusenga s'il vous plaît yango ba sorte ba biloko to zuaka to koka en plus bande kuna nga en même temps abimaka na mobali wana na Autriche sans préservatif
en même temps bimana mobali on a allemand sans préservatif et bon soki maladie bande konanga ozotala molimo na yo te ozotala vie na yo te na lobaka toujours que soki simbi te to kabona pourquoi bozo se comporter bo se comporter bongo bana basi mwana mwasi olingi komona mobali te il faut kitisa kale sombo excusez-moi pour l'expression ba fa na biso ya FB son image bo excusez-moi yango na tsaki mission ya sans tabou ba mission pe ya o eza réalité de la vie mais sans tabou pe ko ya na ebite na loba nini nazo loba tongo midi po nga magila bala soi quotidien na biso ya vie ezo zala kaka mwasi na mobali ba sujet bazo pesa nga toujours mwasi na mobali bande konanga tozo se comporter bongo pona nini bana basi so mono lingi mobali te boka bona yo mwana mwasi ozo banga tozo sangisa mibali ozui oyo osangisi elobelaka bino nini s'il vous plaît. Milimo bozo tiana banzoto, milimo bozo basana banzoto, s'il vous plaît. Fire basket derrière la caméra. Je dis tianzambe. Toujours lukanini bana basi. Comment yo mwana mwasi olala kanope kyo nano. Tango kenda kokota libala kuna otiki mobali nona ndako na bana. Oye kokota libala. Siko mibala ngo benga bino na babutu. Mibala ngo bosolaka na bango. Basi to changer s'il vous plaît. Je ne suis pas mieux placée. Je suis une femme. Mais biloko abezo yango fonga na ngana magila bala soirée na za awa na FB son image juste pour na ko telemela ba biloko aboye vous comprendre s'il vous plaît na za wana pour na ko telemela ba biloko o eza malamu te soki o s'engager na mutu ozo vivre na mutu boza en couple. Soki bozo vivre na mutu, boza en couple, s'il vous plaît, so monique au sepel na mutu wana te, zaka libala te fo ba alliance. Non, même tant bo s'engager na mutu, so monique olingi mutu wana te, na place au sala kana bande konanga to tika s'il vous plaît. Na ben na zamula ite lo na zaka mukepo, eza pour na première émission na site na biso ya compte Facebook, compte YouTube na biso pardon na FB, FB image. FB son image pour na ba mariage ou ba fête ou ba anniversaire on nous faisons pour ça abala à ça la fête nabi ke année oyo ezaki année moko terrible on nous faisons pour ça bala mariage ana pour ça c'est anniversaire bon contacter nga Magila Balançoire sur 07 58 0012 66 nazana pour na bino pour na DJ donc nous c'est à son image donc bon contacter Magila Balançoire vous en pour ça animatrice animer mariage animer soirée c'est la bino publicité Magila Balançoire na zawana bon contacter nga sur 07 58 00 12 66 wana numéro na nga bon contacter nga s'il vous plaît bana basi to changer na baki toujours lobi na lobaki on émission tout se paye ici bas nyos zo sana muki bande konanga ezo futama awa yo trompaka mobali oza en couple oza engagé na mutu ozo tromper mutu na tongo midi pourquoi yeba ke bande konanga okufuta ngo mobali pe pareil oza na mwasi en couple ozo tromper boko futa ngo tout se paye ici bas olingi mutu te bokabwana basi biso basi tozo luka nini tozo luka nini bande konanga ozalaka na mobali yo moso osangisa mibala osangisa banzoto esa rabino ndenge nini ba mayo boski pour expression ba mayo bozo sangisa osangisi oyo ezo sala rabino ndenge nini ponde tinga Magila baso na ngani bomona nga magina tina kata ni na kati bo mona kati ngapi na kata na tika libanda mais sikondi na kata na tika libanda na ko sama mni bo sala ti na ko kate nga osangisa mibali na ko kangote nga na boya kaso na boyo na zi musu na lingi kena sangisa na zi ona sangisi na kokate konanga esa la bino pe ko banga na okata na émission e bangisa bino pe tant bozo sangisa allô mutanga qui intervenir. Ok, dans le monde entier, s'il vous plaît, basi, je suis là pour vous, je suis une femme. Donc nous avons place na bino. Ce que mon simbi te bande konanga boka bwana bino. Boya ye pas boya boka boni kendo lingano mobali mususu. Continue vina yo. Ko sangisa mibale za malamu te bande konanga eza mabe makasi bande konanga basi. Eza mabe. En plus tant bozo kende wana boza ko se protéger te. Yo mwasi oya ko po eza solo
garçon na biso na binanga abimaka na ebongo sans préservatif donc osangisa biso yo sangisi ozu sangisi okepa ata ozosokola me bamilimo wana na kati bandeko nanga bamilimo ça fait trop mal totika s'il vous plaît totika ezali ka première mission ndenge nasala ya bref pour na prévenir bino ke magila balançoit des retours sur compte YouTube FB son image bo s'abonner kuna na FB son image bando mona nga kuna so ni botala ba archive boke kuna bo s'abonner o azana pour sa dédicace ana pour sa mariage ana pour sa ya iba sa ele fête ba animé ana pour sa ya son o fête ndako o fête ya salle contacter Magila Balançoire so monique numéro na ngezo lekate komelanga na messagère komelanga na page na ngai so na 6e mission tout à l'heure na page na Facebook bo s'abonner na FB son image bando mona Magila Balançoire wana en collaboration avec Fire Basket. Donc je suis là pour vous nana pour sala pour na zongi de retour dans les médias OK ba na monde entier na ces place na ba tout balanzi Magila Balançoire. Donc bo s'abonner na page na biso ba onos ba na Magila Balançoire pe na bino makasi ba femme les femmes s'il vous plaît bo teninga rigueur te je ne suis pas mieux placée na ebike et ça la passe mais tant au monde simbi te bo kabwana ko sangsa mi ba bandeko nanga eza mabe ozu o lalinaye apres nde bo kende bon moni préservatif bandeko nanga eza nango balobani eza nango sécurité en 100% te c'est préservatif et sécurisation à 100% te et ko toboka pe et ko katana mais molimo na bandeko nanga molimo na yo toza na posa nzamba sala toza na posa nzamba fongola ba porte mais tant mobali yebisanga siko ndeko na biso mobali au place atikali bongo mwasi akei yebisa mobali vérité kende naza awa naza en couple mais soko monique aza ayebike yebise ke na couple nanga na minute eza mais pesa nga temps so aza mutu aza na patience akozela aza na patience akozela yo so alingo na bolungwa solo mais so moni ko za en couple oza engagé bisa mutu vérité ke totika la ba ami totika la ba camarade so amona ko tika ba camarade yo te akei na ye mais quand tu es en couple avec quelqu'un dis la personne la vérité dis la vérité que je suis en couple avec quelqu'un na place au trompa ka muninga eza malamu te nazolo bango tongo midi pourquoi eza malamu te. Merci na batutu balandi Magila Balançoire, merci na guerre da Mouchouaï là. Merci beaucoup à toi, merci na Fire Basket, baby Fire Basket. Fire Basket baby studio na biso na 35 boulevard Anatole, 35 boulevard Anatole Paris Saint-Denis, port de Paris. Toza wana eza studio na biso za posa yomoko obina ya ko mona place studio na bango ezali avant na contacter bango na pesa mbongo po ezala nango tozo apé avance donc yomoko yaka na bokoma 35 boulevard Anatole na Paris Saint-Denis donc 35 boulevard na Paris Saint-Denis babi vie nanga dadi mavungule Magila Balançoire de retour na kati ya compte YouTube Fire Basket FB son image Magila Balançoire en collaboration. Merci na bino vie nanga dadi mavungu babi ngo foko ma sponsor na dadi mavungu abi petit nanga yo so la kilo nga fona ko ma sponsor na yo so la kilo so la bien vie nanga dadi mavungu le babo ya basambwa dadi mavungu le quoi donc yende sponsor à Magila Balançoire mikolo yende sans oublier apesi mbote nanga na Jules la Perle maman na merci na kati Autriche Jules la Perle autrichienne babi sans oublier vie nanga ya Willy Moucheni bambote belé à toi Judith ya Nzambe maman na Soulemani Aisha na kati ya Etampe Judith ya Nzambe na Soulemani Aisha na kati Etampe. Merci beaucoup à toi Judith ya Nzambe. Elena Kiembi 21h biso notre rendez-vous na papa Henri na prière en ligne. Merci beaucoup. Merci na Nikila Maserati de la presse congolaise. Azana biso kaka de retour kala mingité. Bo s'abonner na page nanga Balanchou Magila Balançoire. Na mingi bo s'abonner na YouTube. Page nanga vraiment té. Bo ata bo abonner na page mais bo s'abonner pe na YouTube. Na YouTube compte na biso FB son image na rappelant tout le temps pour na bobo sanate. Bo s'abonner kuna bo mona Magila Balançoire. Kuna ba mission ba sa ba binanga Magi. Nous avons le internet bon public et sans tabou et ça la bien c'est mieux que dans YouTube. Donc kuna bêtise sans tabou et ça la kuna na YouTube. Parce que na Facebook mingi bazo kota bana mingi ba kota neti bana ba nièce nga ba Aisha balanda nga na
kata Facebook amona kaka tata magasin en ligne mona ka bu a cliquer à côté tant à côté ba côté ngana ba bêtise ça quand même propreté mais na YouTube pour que ça quand même difficile yango mingi bo s'abonner na page na so bolingi be émission pe na 100 tabou bêtise sur bêtise plus 18 ans bo FB son image bo mona pe na bêtise kuna nyos pe ko beta ma 100 tabou plus 18 ans. Voilà, dans le monde entier. Merci Nanou Diamant Noir, Chantal Matomina. Merci beaucoup à toi. Nous aussi, na Maria. Merci beaucoup. Nous tout balandi Magui la balançoire. Magui Vakonda Ndoyi, Laurette Kimberly, mère doublée. Merci à toi, Sœur Anto, maman Naomi et Otavi Nakati Aubervilliers. Merci na tout balandi Magui la balançoire. Viens na comment voir ma. Merci beaucoup à toi. Sans oublier. Merci beaucoup à toi, Odilon Mundé, les 3 fois patron. Babi Michel, réalisateur, sans oublier. Michel réalisateur, sans oublier Yemoko en collaboration avec Popol Moupassoula. Merci beaucoup à toi. Merci à toi Nathan Moukala. Nathan Moukala, le musicien le plus frais de Fali pour pas être victime. Nathan Moukala, merci beaucoup à toi. Blaise Zebele. Babi vient nga Blaise Zebele. Baboya ba Sambo vient nga Blaise Zebele. Babi Bayoka douleur, Blaise Zebele vient nga babi kuriende muntu ya bina filé. Bayoka douleur, Blaise Zebele vient nga ba bonjour à toi, Magila FB son image bo s'abonner kuna vient nga Blaise Zebele, t'as dit ma vungule, ozayeka ka moi première flash il y a compte YouTube na biso mais bon s'abonner kuna bo mona ba émission à 100 tabou. Donc na yé penza ko travailler en collaboration na Fire Basket. Pourquoi? Parce que na poste na beta émission à 100 tabou, bêtise. De na beta bêtise bongo batu ba réclamer trop na Facebook, ba tete magiba na ba otala. Beta ka ba histoire et ba réalité à vie. Tout changer le concept, tout comme un peu professionnel. Voilà, Fire Basket lo papa ko bangate. Fire Basket a lobby to changer un peu concept. Donc na Facebook bana bazali bana miki ba Hollanda mo batala na vite fait na pesa mingi ba histoire réalité de la vie mais bon s'abonner apo bona ba buzoba na bino o pena basi o zizinete bo skizinga pour une expression et ko beta ma ana kati vous comprenez Fire Basket au kata na lo baka bo pour ba Facebook donc bo kota bo s'abonner na FB son image Magui la balançoire de retour babi ngande makambo boyi okufio longwe. Tika ki media zongeli ten, tika te na pema ki pou ba sentenga. Nga lo baka vérité. Si, venanga Papson Izebonga. Papson Izebonga, bonsoir à toi. Venanga Papson Izebonga, Dieu de la perle. Na baki na tika ki te. Nga pena na bango. Obel, Magui la balançoire avec force. Na ben on tike la bino li sous tante. Magui la balançoire avec force. De retour avec force. Pour biso to bana masolo ngo Facebook et si mais de ba sera YouTube. Benda bika chaliba cha sete kende kuna yebana talande ezaki facilité na Paris donc bato ki daba 6 ans yango donc na pema ki po ba sentenga siko de retour avec force no tika no tanto belo peno ku folongwe tina li fobo webe loko webi boro tina li fobo donc nazana bino bo s'abonner site moi mike ba compte moi mike ça ba makele pampa na kata Facebook bokanga no ba Facebook na bino wana bokanga no ba compte no ba YouTube ba mike na bosa ba makele bele po ngamo de retour donc na tsepe na kiti na vanzi wana siko ngam na oloba Magui la balançoire la diemba de la presse congolaise moi so baka bassin moi so baka mwindu obo télématé sans produit sans hydroquinone donc ba page na mike ba compte na ba YouTube ba mike bokanga po Magui la balançoire avec force de retour donc au simbo tcheli ba o TCT vient na papa mu pasola alisala Africa Plus 243 donc Magui la balançoire de retour et dit nos images donc biso to banda masolo ango OK donc de retour avec force au boyo sali mokina yo tina li for bon. Merci beaucoup na bino batutu balandi Magui la balançoire ezayeka mo flash moke pour na flasher bino ke bo s'abonner so mona na simbi lisango boye ko mamba YouTube donc tant na yaka na telemi sans lisango ezara ming Facebook mais so na lié lisango no mona ming na lisango boye c'est parce que de retour avec force na kata YouTube. OK, merci beaucoup na batutu balandi biso na linga bino makasi bo continuer ko s'abonner la page na biso. Merci Magui la balançoire de retour avec force. Merci à bientôt. Voilà ba la monde aussi. Merci na batutu balandinga na kata page nga na Facebook. Voilà, bo moninga de retour avec lisango. Wana siko bata Facebook na zongeli bino. Wana ezeka mo flash moke na pesa parce que
D'abord réclamer babi magi bêtise ebetama trop bêtise ebetama trop bêtise ebetama trop okati lumière longo no kasi t'inquiète pas bana monde entier bato bao réclamer trop magi bana bao tala bana balinga ko makasi tata magi bana beti bana ba sœur nanga batalaka un moment donné bakotaka bana ba sœur nanga au moins to moninga tata magi elle en ligne mona ba cliquer bakoti donc bako zo mona na lo ba bêtise c'est pas propre mona maman ko longwa mais nièce nanga singa nanga mais pourquoi tata magi dit tout le temps des bêtises sur internet ça lenga passe ça lenga vraiment pas c'est choquant yango na bo excuser ngai soki bolingi sans tabou yango na lobi ke bo s'abonner na FB son image yo bomoni nga na lié lisango ya bomoni na eli mamba lisango awa penza bêtise ko betama donc bo s'abonner kuna FB son image wana compte na biso ya YouTube so boke kuna bo s'abonner émission sans tabou bêtise et bêta makuna kuna nde bomona pena bêtise mais awa ba nos amis minka ba histoire ba réalité de la vie mais kuna pena bêtise bo s'abonner chumagila bana soir basa mabala basa mabala zakani na bino ngaka na bwaki na ngali pende boy na bwaki na nga quiz na nga boy magila bana so makambino basa mabala nga na usala ngote comment ko ba no tromper muninga ndaka liba so munu lingo ba te tika na yo jula la père tika ari kwa kunji tika bandeko na tika na place o trompa ka muninga pesi yo mwasa libala o utaka Belgique na okuta libala na France tala niveau mobala ebika ko yaka na famille vous comprenez mobala ebika ko yaka ko bandeko mais c'est pas bien c'est pas gentil alors que yo yaka na pas bandeko te o yaka na okuta libala en plus même pas ça au bengaka likangu na yo na kata fixe ndako na numéro portable yo mto futa téléphone wana te mumni yo mto futa ka téléphone moni mundele ba kosa ka été ato bengi numéro supprimé yeba ta fartir ya et comment numéro bengaki tellement numéro ne bengami mingi en attendant fa ya basket on bengaka bongsa ba matériel et non pour le monde d'âme soka na bi na kati bandeko na nga elle maman de Bratson na boki no bassin bolinga boy na boki bassin bolinga boy donc moi ça mundu boye moi ça boka bassin moi ça boka bras moi ça boka bras moi ça boka mundu ngolo siko nga magila banso bovana ba kits na bino bo finga nga bo lobela nga mabe mais nga makamino bo sala na mabala nga na sala muti comment yo moi ça libala nga otsangisaka mibali webe loko kotala nga yo kan kiele o sangsa mbos kizinga no condamner bino te no juger bino te mais nga magi ko bo excusez-moi na lokaka na bangaka ko sangisa mibali na kokate vous comprendre na kokate ko sangisa mibali siko bino. Voilà, vous êtes là. Nous avons dans la carte mission ici. Voilà. Voilà, merci à Batutu, Balandi Magila Balansoir. Naya pour la ciné, naya pour la apparemment ba fundi biso de tout ça l'émission ba fundi biso. Naya pour la ban cima. Ngabo na bomba makamte naya pour la ban. Donc Batutu Balandi nga merci Nabino. Merci Nova Michel. Wa na telema. Olinga na telema kasinga ye. Ngai na telema ti. Ngai na telema. Boka base. Voilà bana monde entier. Na sipe le mima kasi ba tunso ba magila balansoir. Tando que le persil code de persil nani persil code da quoi la Bible ou tout na maso na bimela puis bi ba ninga na sel na media
yo bersi yo soki persi soki nani soki persi soki koda nani yo ebi andonga na scène na media pour banga so no bimina wapi ebi andinga na scène na media Kakunji Diasutu, bonsoir à toi. Bienvenue Mbanga, bonsoir à toi. Oui bien ninga na scène na média. Oui bien na souffrir na média pour tout na so no bimina wapi que ko renseigner bien tout na magila bana so. OK, si tu n'as rien à parler, tu fermes ta gueule. Bon, excusez-moi pour une expression, pardon. Yo bim sangem poli pamba héros. Nippon, bonsoir à toi. Limbelolo, bonsoir à toi. Je vais dédicacer ba minanga. Bienvenue Mbanga. Ti, uchi wapi? Sûr. Ah, yango zwa. Yaka. Siki na tiki nde yanga. Omoni yanga te. Ah, tiens. Naiki na studio na biso. Na studio na biso pour na sala émission bafundi biso. Bana bafundi biso na yo pupola bango banani. Merci beaucoup. Diambu Mbunzu, Abi Maginde Maka, merci beaucoup à toi. Pardon, Badwa, conseil est bon. Jules à la paire. Bienvenue Mbanga, bonsoir à toi. Jean Baïk, bonsoir. C'est comment tu le besate? Raissa pour bonsoir à toi. Aimé et Boma. Nzili, bonsoir à toi. Viens nanga aimer Ludouf. Ba mbote belé à toi. Viens nanga aimer Ludouf. Ta pantalon, ta la pena pantalon. Boye peso tambo apena nzela boye. To ba muna ba binanga nzambe ko pena moto tshana ndako te o pena poubelle. Mais moi si responsable de mon moninga. Pourquoi ba mina ngai? Garde mon choix ma copine, bonsoir à toi. Laetitia Oseni maman na Keto Jojo, mon thème Jordan Bellhomme na kati la copine de Ginette. Ginette mon thème papa Dadi. Bonsoir à toi. Nous Swangi, bonsoir à toi. Junior Chocolat. Nzouzi Maria Land, bonsoir à toi. Junior Chocolat. Daïla Guitare, bonsoir à toi. Vous comprenez? J'ai dit Tianzambe, quand tu n'as retard aux aïwa, puis l'émission n'est si là. J'ai dit Tianzambe, maman a Souleymane a Ishoko, tu as retard. Benny Queen Belle, à toi. Sophie Abatine, bonsoir à toi. Bonsoir à toi, Osune. Aïcha Si, bonsoir à toi chérie. Aïcha Si, bonsoir à toi. Ma fashion Manda, bonsoir à toi. Kakunji Diasutu, bonsoir à toi. Nani fa loba no te na ocho funa. Nakati te. Nakatana obanga pono kendela bango siko no na saba aventure te. Te, fais ça m'a fait une possibilité de bambi la mayo quand.
Ok, bon s'abonner na page na biso Judith ya Nzambe maman na Souleymane Aisha. Bon s'abonner na compte na biso YouTube. Bon s'abonner na FB Son Image. FB Son Image. Maïpi la balançoire. La diemba de la. Oui, puis que fire. Ta boye. Comme ça, la bima mubimba. Ba mi na ba linga ba muna. Ba linga ba muna ba. Sena ba. Ça bon. Faut pas s'abonner. Zo non chérie, zo pardon. Zo. Au final la sonne. Moi ça boye. Moi ça boye bazui wapi. Magé. Moi ça mouille pour tout la batioko. Boka ndeni to bocha batioko. Boka bien. Tia chérie, tia pardon. Yo fina moi ça mouille de pièces rares. Yo fio cho le ka qui persi so nani yo. Nana décortiquer yo. Moi ça mouille de na héros. Non malembe chérie, t'inquiète pas. Producteur na fingité. Pour comprendre pas ya basket linga boité. Niki la Maserati. Fire basket linga boité, fire basket linga boité ya boya ka boye. Ah suna na chérie pardon. Ta fille oh. T'es que fan de suna soni. Est-ce que eba? Mais peut-être caméra. Ndo mona ngana nde na bonande. Bah s'abonner pour. Olali na ko la muki na yo. Hobi bona kota na kuna ke finga fi oyo. Meta mo finga na tanga na oriente. Yaka chérie, s'il te plaît. C'est pas grave, c'est pas grave. C'est pas grave, hein? Yo pendo zana, ulali na yo. Bolo kwa petit dana zana disika kino ko ndambu. Est-ce que c'est déjà 1 heure? Hein? Presque 1 heure. Dondo zana pena wana uchi nona ndaku na yo ovanzi no pena uzima misapi no wana nga magina na direct na osama mission na nga na olobela baso ba tromper mibali Judith ya Nzambe maman na Souleymane Aisha Julia la père guerre dans Mshwaili le tia oseni faila nga pena magida bala soir kande na nga boy ka lemi na nga na olobela ba fi oyo basi ba pasi wazana ba couple ba engagement na ba ndako mabala o ba tromper mibali na ba zo déclarer ba pesa nga ba sujet ba mibali na bino wana ba pesa nga ba sujet na bino oui nga singa mutu histoire te avec na ka boy na vandi comment ka ba benga allo balanchou mama ba benga mama balanchou boni mwana oui chérie mon aza bien mama balanchou na sujet moko tanga kombo na mate sujet za boy Judith ya Nzambe Judith ya Nzambe katela maman son lube yuka na awa Judith ya Nzambe na ko sala émission écoute na YouTube voilà bala choix ok t'aimes faut qu'il inverse oui à bouillir les zooms à bouillir voilà le bébé voilà vous comprenez
on a même un conseil, ok? Donc, tandis baluka, et caméra gentil, vous sur la guitare, quoi. Ta caméra n'a pas baluka. Je dis tiens Nzambe. Maman a sous les mains et je dis tiens Nzambe. Donc, on a marqué la balançoire. La vandi na nga pena kandi na vai na nga bona boaki na nga bassin na boaki penza mwindo. Yo soki nana ngona soki persi nani kando zawana. Ozi maboko na misapi na mikie wana. Oyo ka kosala mobali mama malamu te ba tromper bino mandaka mabala. OK? Soza mobile, soza mwasi, écoute, je m'en fous. Manda le chat. Tapina mikie, nga magina yeko pesa conseil na zo ba si je mi bal na bino bozango makata banda ko bino botrompa bango. Bamba ba pesa nga ba si na bino. Nga senga ba ba si jete. So na fandi, omuna ka benga. Banachou, maman banachou, boni mwana, oui chérie, ça bien. Maman banachou, nga kana peso histoire nga, tala mwasi na nga mambasani, nga na tinda bon. Parce que bon se comporter ma bé. Si vous avez un poupola, allez yo, oya kolobana ngaki, bobimela wapio. Yo place nga bimela. Oyebi combien d'années na salle la média? Oyebi combien d'années na salle la média? 6 ans na média. Donc presque 7 ans. Donc il y a ma galère, il y a haut de bas. Il y a mbula kutu wana sans tchete, sans voiture, ça iloko. Obenga edino sala bodino zonga boy. Boki osa appelle mission va libérer bino te yebi passe nga monde na média pour nous en mitambe na na vente na kit na suba bassin na ngaka mo sa bassin bongo wana kutu ya voiture te yelo côté nazo kaka tanta kana kata pour na sa gabe mission pour na linga musala ngo alléluia nzambe Dieu merci ole comme na ba Facebook to ko tracasser les sonde ba no nyoka mate sera na kutu Facebook bosana je dis tiens nzambe zo yeba no mama na Sulemani Aisha mama na Mira wanso na lembi na wana jiti ke kaka magi kende kaka kende so pona ngide ya kende so salika 2 semaines oyoka na te seri wato zailo kwa bambua mini sero ba obime belé pour comme no ya YouTube et pardon comme no ya Facebook mutazu na caméra na ya tie mutu to comme ne balmini YouTubers ba YouTubers ba bimie belé ba koni fuati ba bimie belé sikoyo to yambi bino na kombo na Yesu boy yanga pa yambanga mais sérieux wana ezaki kutu ya lelote ke ata veni na kuena ya zuka basi abwaki azuma bela tiki libanda zuto la tika kamera sikoyo talande bokota na ligne mais sérieux wana bimande ba yeba yo salande kombo yeba souffrance to monde na média oyeba paso misu ba bima na ba lala bo skizinga na espace na média misu ba bima te mais biso ba CV ki toko so na leki nzela mtocha azate ka bimana ngate bo kebe ngana na CV bien na Paris ngande bo mona nga a part de na boaka na tika libana na mama na CV na Paris oyo fond no ba bimaka bimana nga zate bo bimisa ba caméra na ba vidéo kebe yo so ki persi so ina ngodo ba ngo bimela wapi so za mwa sala te koko yo koma so pena mi to koma na te yo koma ke ko renseigner bien 7 ans 6 ans na musala kutu o sala ba so za mboche na 7 o sali musu ba licencier yo ba peso mbongo oyebi ke patron de dommage so nga licencier yo siko ya biso ya média siko ye loko te Dieu la père maman na merci yebi se expliquer bango onga na ot kid na olonga makolo na okenda tina bo triche na ofu na okenda ba vignon na ko respect vie na ko risquer pe vie na mo crash avion pe sala mi na kufi ka pona ke sa musala média oyeba mbamboka nga akenda polo ba nga bimira wapi so zan kamba lo bate bokangi munoko boyo finga ndi bo kanga bolo ba ba insanité te ngana zo pesa ba histoire bazo pesa nga ba sujet bo excusez nga bana neke ba fana nga balinga bo to ba na kipete bozo comprendre to nyo kwa mina musalo yo poto sa ba kombo ba Julia na zana yebi ba Maserati ba yebi obeng pe mise bo yebi o to yambo te o komela misisa yambaka o temele wa mise ba koma o yamba ba to komele pe oui je vais bien musicien wapi akalo komele kana facilité yambi a répondre yo tala ko sala kombo eza tala biso sala ba kombo na bandenga bien ba CV na biso ya tokos je dis ti nzambe oyebi mamna oloba OK ba se to sala ba kombo to yeba na Paris na ba kombo to sala ba fia ba chroniquer za ba média mais ba CV na biso eza bien
yango pe toza mibali pe tovanda bandako po misu basevele bango eza mabele na otie na ndako avanti na ndako nani vous comprenez donc c'est pas facile soto bimaka boye toyaka ndeti nga na ye na nde mikolo be mission na ngai komi réalité de la vie vous comprenez donc mingi nde bazana basepeli te nde na zongi fayeka na sila na limo na media bino bolimwisanga na media Brad kutu mwana nga na bota ona lingaki koleka mokili mobimba mais Brad alimwisanga na media te ka bino bolimwisanga na media bino boyo olimwisanga na media nani allô oui bonsoir na obenga papa naza en direct na émission naza déjà na émission naza en direct na bwako nani vie nanga umba nani umba malonda na Irlande vie nanga umba malonda na Irlande wana vie nanga kota na umuna nga na direct umba malonga na Irlande umba malonda na Irlande voilà ok problème te problème te nyonso ka ba fan abi na moni en direct dédicace nga na landa ko air nyonso ok ba na monde entier donc surtout la oyo tuza te se passe to linga ngo eza msamo to linga ngo donc le quoi to linga ngo un moment donné il faut que vous arrêtez to linga bino mafinga na bino nyonso to linga ngo vous comprenez to linga mafinga na bino to linga benjir na bino to linga ba encouragement na bino po ezala bongo so ba ofingo te se ba otia okati ngala linga ba finga nga za katima finga nga magila bana soa jiditi ya nzambe nikila Maserati na no diamant noir vena nga kama mvoama papicho mwekaton baboya basi sans oublier vena nga jojo ngonda email donc nga magila bana so boye ba kina za katima finga et puis na botama avant soni donc na botama avant soni donc na botami après soni yeko botama na sima nga na zaka bongo donc ndebo finga nga ndebo nyonso nga esala nga bien ndebo finga nga seke bozo tianga ka so bozo finga nga te seke boyebi nga te ngo fo bo finga nga po bocha nga ka boto mo finga nga obenga muninga na ta ozo finga na kasi na finga zoba wana te ba fia ba vaut rien ta muninga yo tala pe azu moi j'aime tchekien ta monsieur ba no finga on se pe nga te mais yes pe ni na ngai o baxeli nga boni moko esa nga bien na kinga bo finga nga esa nga kitoko na ngana sala direct à lelo te mais garçon na tunisi nga makasi pona sujet na yona baki na mama loba nga bino mama lundi na olinga te parce que lundi ba tuta musala bozo ko bande kunanga donc ngana zaka wana pona ko telemela naza contre basi ya mabala o bazo tromper mibali na kati ya bandako bo s'abonner na FB sans image bokomona bimisio ba santa boza kuna kati bo s'abonner kuna ok bo s'abonner FB ba ono se balanda mangila bana soir tous appelés ba réaliste ko bino boline bino conseil te bolingi te baloba no makambo est important ya vie bolingi te nebi te siko bolingani kongola lingani kongola basala na matière ni elobi ata nani waze ko poussière mabaya fona lia pe nini na okata na kala te ok na tele masuka avana kata Vanessa ndomba so à toi Fortina Bolondo téléphone ngeze apio na tabat na ba côté pour na boka bino
Kaira Savané, bonsoir à toi. Eh. Ok, bana monde ti. Ezeka émission moko ya vite fait pour na to papa na ndo tunisanga garçon na tunisinga trop na sujet na ye. Yango na yaki na studio na beta on peut vite fait comme ça écoute na YouTube. Ok? Nalingi bino mingi bana monde ti. Je vous aime trop na linga bino. Donc so nazana pour na bino. Bofinga ngai, ok? Bofinganga. Moi j'aime trop quand vous m'insultez hein. Ça me va droit au cœur. Média. Kakipaka kokoloe. Non, katananga hein. Pour 21 prières les banda. Katananga hein. Katananga. Bon, tout tient dit mon bon à nous été. Eh, songi. Nabi ba songi. Bozulango kisi. Bozulango kisi. Et boniko, vous avez fait bateau, quoi, à un moment donné. Pourquoi vous avez songi, hein? Et. Tout changer, bah, ça m'a balle, s'il vous plaît. Changeons-nous un peu, hein? Tout changer. Et, n'attends pas, pardon. Mbote ndeko soki bokutani na wayambo peselanga ye mbote yebisa na lela effort nzambe azala na ye. Merci beaucoup Richard Mbala munganga wayambo e botama mungalo kelengi wayambo e vena biso wayambo vena biso wayambo bon tobinaka ya suka ya tobinaka mokie pour le lundi. Nzambe merci na pe mofelo pesi biso Yesu Masia. Mokie. Nacha nani? Nacha nze muni to bina mokie. Nacha nze muni. Acoustique à faire rigole hein. Bi fait rigole ndi macabre. Acoustique à faire rigole hein. Avec ou sans emploi, avec ou sans accent, avec ou sans... Cheveux longs, ton visage est d'enfant. Kababoketo kwa makambo, Gabeto Kodi Zéphiré Lukoki, le boss Francis Louya. L'amour c'est comme l'enfer.
Mais faire le penzi mo babi na ondena. Tout bien, ma papouche. Bonjour à tous. Hein? Donc, ma séjour Monsieur Sylvain. Papouche. Pas la basket. Judith Yanzambe. La musique intelligente. Richard Nazango balade asongo matuna muya réfraction ngeza je t'aime nazo fiomuka nazo konga nazo sile hortense kazo kufa Bernadette ozawa pima sengo na ngai kolinga moto nzoka ezalaka ngambo bieme Santenya prière est dans déception nzoka elumbaka boye nzoka ezalaka boye Angèle Kambi baboya yo nzoka eswaka boye Patricia, je t'aime. Nazo fionuka nazo konga nazo sile nazo kufa Bernadette ozawa pima sengo na ngai nzoka ezalaka ngambo pene nzoka ezalaka boye Natasha Mwika solo ya déception nzoka elumbaka boye côté. Maman, beaucoup de choses. Une futilité. Niki la Maserati. J'ai dit qu'il y a un Zambé. Niki la Maserati. Aya basket. Donc on a vu le câble. Va s'abonner à FB Chance. La douceur du miel ne console pas les piqûres de l'abeille. Mais toi, mouillard, tu me fais tout oublier. Flat d'hôtel, salle de fête, bar, resto et boutique. BM. Hey. Shakira Gata, Jimmy Kassou, Bernadette Tiana Sarah et Natasha Olamba,
Judith ya Nzambe. Nikila Maze. Losako Nikila Maserati. Mama na Bratson. Judith ya Nzambe. Akenda pengo yogiwa mkonza Grenoble. Mon muninga te. Toujours tout le monde est chéri. J'ai ça mon pingue. Nalinga kayo Bratson. Leo bakoma wa president. Bon, nakati na boza bien, nanga na super nuka sepsa nuka muke. Vous s'abonnez na FB son image, hein? OK? Vous s'abonnez kuna magila balaswa. Eh. Vous en êtes blondier hein? Na bien attendu mon hein? Bina tanzembu na ngate yo ko fasela ngabino bongo. Ça c'est ma chanson à moi. Hein? José Kassou ngabi n'importe quoi na bengyo a. Yende kolo mutuka ye. Pierrot Leblanc, l'étiole de Manaka. Boli nganga na nzembo la banswa. L'amour n'est pas une science pour l'étudier, afin de le comprendre et de devenir expert en love. Jusque-là, même les sages de ce monde n'ont pas eu le temps de comprendre la profondeur. Là, ça nous fait. OK? L'exception, mon bébé, il est expert dans le domaine des caresses et de la tendresse. Pierrot Leblanc, à chaque fois il me plonge dans le monde des sentiments. Il me dresse dans le vrai sens du bonheur. Pierrot Leblanc, à Salagana, pour les tendres, maman, Zala, qui Salagana, pour moi, pour les matins, pour satisfaire ma petite besoin en gagnant. Atana les na piscine, Zala, Kananga, la faute. Kola, la Kenya, Kubanga, Kubalo, Kanoki, Finanga. Tiens-toi bien, mon bébé. L'amour te ressemble, Pierrot Leblanc, tu es à moi.
On dirait un poisson qui nage dans la mer. Moi, mon frère, c'est que beaucoup de gens aussi mis ça à papier. Pas à la toujours l'attitude de l'argent à bébé. Bébé, ce que je veux, je me bats à la caille, mon délo. Aïe, baka Valérie, la masse, gâté, sous sa baby, c'est un goût. Cassis, ça qui te vanille, la chérie, n'a chocolat. Cassis, ça qui te vanille, la chérie, n'a quoi de ganga. On va y vivre les raboulingo. Mon amour, l'inda, na tendresse. Jamais à la fatiguée. Quelle est balançoire, ce qui a 5-2, internet PC3, ce qui a 5 tendresse, internet PC love, ce qui a 5 massage, internet PC caresse, ce qui a lobby oui, rappelle toujours oui, ce qui a lobby non, rappelle toujours oui, ce qui, que toi Pierrot le blanc, quelle est balançoire, Judith ya Nzambe. Maman Sulemani Aisha ma tête rouge na se binonimi. Judith ya Nzambe. Salite, o azalite, o ya kokani na magie. Ma tête rouge bandoki, je dis à Nzambe popa kuna likila Maserati mo popa. Muni wa beta mwandule na ye. Ah, bon gentil. Ah! Na sali nini? Bandoki.
Defanzera suka tiki couloir. Garde cora suka waki manduki. Aye. Azalite, oya kokanila yo. Azalite, mkotangana siku ya sentiment. Azalite, mkotangana fololo na motema. Azalite, tendresse bangai mpona yo. Azalite, Pierrot le blanc azalite. Pierrot le blanc azalite. Pierrot le blanc azalite. Defanzera suka tiki couloir. Defanzera suka tiki couloir. Adekora suka waki manduki. Agizana nzela na komiga. Agizana nzela na Bon, vous allez bien. Bonne nuit. Bonne nuit. Judith Yanzambe, bonne nuit. Judith Yanzambe. Raissa, hein? Raissa Banda, bonsoir à toi. Bon, vous allez bien la Cathy, hein? Bonne nuit, nous voilà bien. Ok? Voilà bien, Magui la balance soir. Bonne nuit, Nabino, hein? Bonne nuit, bonne nuit. Fallon Bissi Katan, ma petite. Bonne nuit. Je dis, tiens, maman, na Souleymane Aïcha. Na Katia et Tamp. Moi, ça ne me pas commander. Moi, ça ne me pas commander. Merci beaucoup. Vous avez bien la ligne. À bientôt. Bisous.